Ingénieur. Oh, bapeti na ngai. Soda solo. Nzambe. Petit premier parachuteur du monde. Combattant. Soda wa passion, yo aussi yo passion. Azolinga te. Ah, jipi. Eh, Jeep. Nabi ya petit na ngai. Amoni kopa ya tissu ya bakiti oyo ya kosala. Naamona yango tamo. Ke na na kopa ba bombe. Hein? Bakozwa bombe lokola basoda nyonso baye. Petit nazalaka invité ti na ba États-Unis. Ya solo. Nakendaka kokalme bagere. Oh. Ekesi ndenge moto international. Soda mobimba leta akokopesa ye pensionnat. Bakopesa ngai Aza nanu pensionnat. makasi. Azokende bataillon X te. Azokende babwaka ye parachute. Parachute. Ntango akei azokende ye moto azoprepare. Petit na ngai babiso. Yoka na petit. Petit yoka nanu. Yo yoka toujours na kolela. Omoni bombe ndenge eza na nangi sikoyo basala mboka lokola eko eko modifie il faut mpe bazwa bombe balatisa yango tisi ya kiti. Omoni ere tokoya mpe na Senegal todepose bomba ya kuyo moto akoyeba bombe aza te. Emondi evolue un petit. Trop armé. Aza trop armé. Tala, armée mpe ekomana na tisi ya kuyo oyoka mpe monduki ya kuyo lance roquette ya kuyo Voilà ka poza pembeni ya Ah. Oh, tenue Eza militaire mosala te. ya kuyo omona mpenza soda alati tenue ya kuyo Signalé, signalé, ma Aza trop armé. boleka boleka toso Signalé. Action. Petit, il faut kosala bombe ya cuir, arme ya cuir, lance roquette ya cuir. Yo ozwaka idée ya bilanga te. Boleka, bon. Boleka nono. Okoki kobombela ngai kope na ngai ya mbongo suplement na kosala. Arme, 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 tolali. Eyebisi yo na ilembaka. Azoyebisanga A15. A15 wana namona te. Azolekisa nga ndenge bakobeta. A15 nayebi ndenge babeta. Oyo ndenge nakobeta motu. Nga nalobi ayaka ata nde nalekisaka ye ata ndenge Bati. basalaka ye. Nalobi ya. Signalé masolo yango. Balobi nini? Biso Yo. tomeki ba idée nyonso opesa ye biso. Boni Carlito. Ah, Carlito wana mikili bave na biso bameli ndule ve pardon ve signalé masolo yango Bakope nyonso olobi. Osali nde naza boye. So na biso na dame te banda ntongo ondima te. Yo. Ka ndenge wana libumu na boye. Soki ata mwa tone eza otie biso tobeti po biso nde Naza kozela bakiliya mo bawuti poto. oyo nayebisa yango madeso makasi Patrick Patrick Kwama. Patrick Kwama aza na France. Ayebisa nga nasaleli bakiti. Superman. Yango naza kosala. Superman. Banda ntongo nasaleli. Non, Superman. Komitungisama te. Petit. Amoni ngai ndenge navandi boye na armée naali moto monene nayebi kolia mbongo na armée mpe na libanda. Petit, bino bokosala mosala bokosala mosala te bokolia mbongo te yo okoya Talanga mpe na kosala nano kata na machine nao Naza kosala nakomi lokola eye lokola petit camarade nango ndenge akosala mosala boye ye moto akopesa ye mbongo ali te mais ele yo oyo oleli ngai tata na yo il faut nafungola yo moto bongo esala nini esala Fungola biso lobi mpe. ozwa mosala makasi mpo ozala mpe moto ya mbongo petit kosala jete omoni lokola bino boalia na quartier or courant ezali hein? Bakotelema mpe boyekaka na kota kabine wana bakable oyo ekei boye bozwi kaka botomboli singa bokati yango pa courant ekei petit vrai cop kokose. kota mapango petit kaya lokuta beta matolo ya courant okozwa mbongo Wana il faut basala. Obika motima ezala nous ozalaka na idéologie te. Ah, na idéologie. Idée yo obimi. La police ezali aza militaire so bakangi nga na oyeba kotika ngai nali mpo na bino petit wana yali makambo ya banini te ngai nasalaka yango ntina katiati nasali yango na seta nasali na lubumbashi nakataka nakati courant monene nakoti na ndako ya bamajor bagénéral prise menton prise menton oyo epesaka petit na ngai petit babi babi prise menton oyo epesaka courant soki ekatani ata mai oyo ata omoni na cabinet mbongo esika courant elekaka na cabinet wana bokamati mai osupili yango mai bazobomisa biso tozwa mai tobwaka na petit vrai kope yango na pe. Koko sanya tosa idée na yo. Okozwa mbongo mwasi akolala nzala te. Eza bongo. Bofutela bana minerval. Kasi soki bozwi mpe boraisonne nde. Mosano ezali. Eza idée na yo. Nga nakoleta bino teni me boya ba militaire te. Ya solo. Nape bino mpe minduki. Te te bakokanga bino Te eyaka ko. Nabi omoni bano bakosufri. Il faut lokola monde ekovolue bango mpe basala nini bavolue. Osali mpe mabe. Nasali mabe na nini? Seigneur, comment est-ce que oyo kotinda bana likola bango bajeune boye? Ndenge naza tata mobimba. Mais nazolesa bana famille kaka awa bazobika bazofuta minerval kaka awa. Mais bango baza bajeune. Okende mpe na zando baluki ata makofi moko bazoteka. Conseiller ya kopesa bana nde yango wana. Idée na yo ezali malamu mais oyebi kotinda bana bajeune na zando tala bapeme bapolisier ndenge bakobeta bango akotekela moto mosusu ecomprehension mbata Mais me mosala malamu ezali boye bake bakati kable koto wana soki bakati na ndako na yo. Grand frère nde kaka na expliqué yo nga vraiment na besoin kotanga ce soir parce que nga na besoin nakende kotanga libanda pour que basepe nanga plus ezala un peu awa na niveau ya kimba nyonso okoma na plus ya koluka. Alors vraiment naza vraiment déçu. Salela makambo nakende libanda na tanga classe nanga normalement parce que awa na Kin, en tout cas désolé vraiment. Le seul moto atiki ya Kinshasa eza kaka ngai. Vraiment nasepeli lokola Nzambe nde arévéler yo. Mais badémarche nazosala nde mpona yango, yo faut okende Canada. Merci, merci. Ozokende kosisa baétude yo na niveau ya Canada, c'est pas ça, madame? Ntango nasolaki yango wana ti wana nani na porte, kota kota. Nalobi ata na Canada esimbi te, ata na France epa Joël Capitao le visionnaire, okozala très à l'aise, aza beau-frère na nga. Oui, entrez. Entrez. Bonjour, grand prêtre. Bonjour. Les grands prêtres. Boss de boss. Les grands prêtres. Bonjour, Boss de patron. boss. Solo mbongo. Bolobi nini? Boss, courant, courant. Moye te. Donc nde toza boye, courant mona se kalamu kote singa wana eleka esiki mabe. Touti na SNEL na Victoire wana, bayesi biso courant ekoza un mois so tofungo misu. Tikoloba boye, pardon. Kaka yo koka chaleur. Non, non, même nde naza boye. Kokumbola étudiant noir, les gaz yalingaka. Même nde naza boye, naza na chaleur moko ya mort, notobeta lisolo. Yango tovandaki, tozwi idée, tobi te tokongola mbongo. Touti epai ya Patrik Mazamba, mbongo oyo asala na Jampi Business. Jampi gérant. Business, moto abageste. Apesi biso 20 $ na jolo wana. Toke pa voisin na ye Diora Tukadi, apesi 20 $ nde toyi te toya mpe pa bos Koko Lerira acompléter, tosombaka basinga kureya osoli biso fungo miso te, un mois sans courant. Sikoyo nalobi, ezozanga combien? Boss akopesa ata 50. Yaza l'odeur de boss. Voilà. Oza sur bapesi 50, courant ezongi. Lelo bobunda, tozongisa courant, tosombi basinga. Naza na confiance no makasi. Boss. So napesi 50. Confiance na ngai te. Te, oh non, à vrai dire que non. Comment ça? Oyebi bango eza awa, pesa bango mbongo, tala biloko ya provision ya bana ekobeba na congé. Biloko epola, biso babebisa nini? Ata courant esali 2 mois, elo nini yango epola? Iveli na mona ozala jaloux nango ngo continue ngo bokula nini. Boss atangi nkombo na ngai sur na nini? Biloko ya congé. Bozela, bozela. Les gaz ndeni ti. Pesa bango même ata courant. Mama mère appréciée. Mère pembe. Nakoka te, tonton Babi mulunge. Mwasi apembe akimisa bangungi na ndako, oyebi yango te. Boss de boss. Ouais, 50 $ yango. 50. Merci, boss. Soki courant wana ezongi, kaze moko, kaze moko ya Eh, Non, patron. Chéri. Oui. Courant mpe ye. Oh. Mikuru yango ete. Mais courant yango eye. Mais ton Babi, yo olobaki e mwana papa eko ezali. Nde wana ya SNEL alobaki bongo te. Non, onga nazomona eza courant to eza. Songo okondane nga na nini? Bigle. Mais courant yango ezongi, courant ezonga nde. Songo okondane nga na nini? Déjà chef sa moto alobaki yango esi ngai mpe nasala courant. Mais courant ezonga. diki ozalaka boye mpo na nini? Po eza faute na ngai. 50 Oh, eza 50 Oh, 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 awa eza abattoir te. Eza nini juste? Na regrette na comportement na bino makasi vraiment. C'est pas ça. Boss eza ngai te, eza chef wana délégué ya cour, eza ngai te. Nalongi aloba soki oza na nzala ya kosenga bakopesa yo oyo oza kaka. C'est pas bien. So na nzala ya kosenga. Pesa kaka tozongisi courant. Pesa kaka. Opesa mbongo nde. Sosembo mpo na nini? Po eza ngai, eza chef sa moto alobaki, eza ngai te. Bongo yo Veo nakoma ozalaka contre ngai ya vie. Est-ce que eza ngai? Est-ce que ngai ngai abongisa mama courant vie? Oh, boss biso bato tozongisi pesa biso mbongo. Boss pesaka na biso nde tondo otambola wana nayebiki mbongo ekolanda bazongisi. Tonton, balokotaka awa mbongo. Frère, bopesa kaka le mosusu ntango bamona nde tokotizie. Ezala te, bobima. Pardon. Yababi. En tout cas, napesa ko respect s'il te plaît. Toke na libanda. Bozoba no eza ya kala. Bozoba no ya kala. Ozalaki na mosusu soki akufa so otinda yo okoki ozwa su mosusu. Eza nino juste. Toke na libanda. Tani ozotoka lokuta eleki. Pardon vraiment. Tani ozotoka lokuta eleki na age na yo. Monene otie costume na parlement wana député. Ba respecter. Na 2023 na obima député. Eza problème. Yo mpo osokoli. Oh, changer. Osokoli ka ovanda na ndako ya ya na yo. Naza lokola yo te. Tika biloko. Pardon, tokenda libanda. Toke libanda, pardon, toke libanda. Père na biso nazalaka nazalaka Toliaka boye, tofutela bandako boye. Yo Oyo demande. ele biso tosala yango, yo sala. Soki nga na bino aka frère na bino. bakiti oyo Babi. Soki olali Pourquoi tozo déranger? ya kosenga biso tokopesa okolema koyela bango. Lokela bango 5000 francs, pesa bango 5000 francs. Boss ape ata 20 dollars. Nakopesa eloko Non, tokende. soki ba 5000 francs bakesoma soki valeur soki biloko nini esalaka balia. osimba biso Na bino simba na nzoto. osimba biso Libanda biso. Toke libanda. Toyaka po toyebi eza full boss l'ordre. Mais c'est quoi ça? Bolimo mundawa? Toke libanda, toke libanda. C'est quoi ça? eloko mpe eza pete boni boye eloko ya malonga mpe eza Mais ça c'est la politesse. Yo oza na eloko. Soko soko omanke nga mpe na komanke. Yo oza na eloko. Aza mokolo. Oh, déjà mokolo. Kope monene eloko solo oza na eloko te. Libota bota. Luka mosala osalaka age na yo oluka mbongo. Ce sont des aventures. Aza aventurier vraiment age. Kosala aventure oye na pa ya bato mpe oye kosala aventure. Luka mosala. Mwa mbolo ya kochange. Nyonso eza faute na yo. À chaque fois so bayeka Partout bozali, partout bozali na monde. Landa JNZ News. Bo s'abonner massivement pona ba information ya ba artistes to ya culture to ba problematique ya rdc. S'abonner massivement JN News. JN News, news na yo, news na ngai, news na biso, news ya mboka. JNZ TV. C'est pour tous les news de ce qui se passe au pays, ce qui se passe pour la culture et la musique congolaise dans son ensemble politico et puis culture. Bye bye. Massivement, JN News. JN News, news na yo, news na ngai, news na biso, news ya mboka, JNZ TV.